On a dit faible connexion réseau. Quoi? Le réseau est très faible. Non, moi, je... Bonsoir, bonsoir. Nasina kota ki na ligne kuti na ebite bo excusez-moi. Ba téléphone ya matata. Ngai na annulé mais yango ezo continuer ko sala. Bonsoir Sonia Ligoze, bonsoir, bonsoir. Bonsoir Yana Moko Vetunzoi. Yesu Christo mataki na lola. Kolelo mwana nzambe akendaki epa ya tata na ye. Vraiment bandeko na ngai lelo yali mokolo esengo ebele. Vraiment bokota kota nazo profiter pe nazo partager émission en même temps. Comme ça bokota po boyoka isolo ya lelo. Bonsoir, bonsoir, la voix de Dieu, la voix de Dieu. Bonsoir la Marina Tatou, ma grand-sœur propre depuis Paris. Bonsoir Pati Bofono El Padre. Bonsoir Alain Tonadio. Alain Tonadio. C'est une information. Merci pour l'information. Tu vas continuer suite après. Enrico Miteo, bonsoir, bonsoir. Vraiment, beaucoup de takota, poto banda. Na masolo oya lelo ekosuka ndenge nini ezali koleka na bamboka na biso balobi bokota bo s'abonner na site na bino ya Vox Populi Vox Day TV masolo na YouTube bo s'abonner à max na moni penza bato ya YouTube bakomi belé bino kutu bakolo masolo ya Facebook boza komona na te vraiment bo s'abonner à max on ali kozela bino na kati ya site na bino Vox Populi, Vox Day TV. Vraiment, bonsoir la star Ndembo Bijou. Na monaki mariage kitoko ya Eunice Olangi. Vraiment, bi famille Ndembo. Ezaki na fête, ba félicitations na libota. Koba itizala kaka esengo. Karim Ilunga, bonsoir, bonsoir. Bokota kota, ba papa à la voix du peuple. Bokota, ba maman à la voix du peuple. Bokota, aimé oué. Partager l'histoire oyo parce que tout le monde a tozo kende wapi na mokili oyo toyoki kuna na Bruxelles ba tie motombeli toyoki na Turquie ba bomi mwasi makamama comme na ngonde partout vraiment na moni ke Yesu kamita kozonga na mokili oyo alors tout bukande le nzambe pozo ki mabe comme mingi na niveau ya boye bonsoir el padre papa na moko et la kisi ke mabe comme belé Yesu mwana nzambe pa linga zonga parce que to ko va na mokili moko batu ko inana batuko bomana poison epai makamasi mabe epai yango yo mboka nini ça veut dire le temps de la fin est comme proche mokile comme na mabe ebele bande ko so na bokota po lisolo on a libino lelo ezali kilo ya kilo moto bomaki moto na kati ya Bruxelles na wende na ko minga Sonia Ligoze Agane moi na Paris à qui dans la bolo côté. Claudine j'ai la conseillère. Bon moni gravité à mokinde commis. Yango to éviter ba problème na baninga. Mundu muso mona ke yuma. Kaka yuma wana bozo ina e problème yem to chaombeli.
akotia penza mokonga penza na mokongo sans que se rendre compte. Yango bandeko na ngai to banga nzambe. Haricot Miteo, bandeko to banga pas problème. Pour banga nzambe c'est une bonne chose. Mais ko banga ba problème de ko sala ke oza ko éviter ba problème pour le ibe ko tshela yo mba souté. Kongola kama ne mtama be. Oata kitoko atcheli yo mbasu. Kati solioze. Oata kitoko atcheli yo poison. Oata kitoko atini ba kuba éliminer yo. Yango to zo wana ye mutu akotia penza likonga. Parce que pire yo wana ye mutu akotia na motala kaba kotumba lokola mbisi. Oh bengi pire yo ye mutu azoboma aza kotala lipe koseka bandeko na ngai. Le ndenge lisolo bandeko moko abengi ngai mama ezali pasi na motema. Mwana mwasi bato avai na Canada bandeko. Avai na Canada na Toronto. Bijou avait une carrière dans la Toronto avec maman Jessica. Nandanga ba émission na yo. Nandanga ba émission ba la marina. Nandanga ba solo betre za nka ya lokuta. Nzo betre ma solo ya solo. Ponga moko na kweli makamwa minene. Awe yeli ngai ekweli nga na bina ko bomba te bandeko. Nakataka te moya kana kati ba Facebook na bino to ba YouTube betre ma solo. Bozali ndeko fabriquer des Martine Mabandu. Mais la moni pour fabriquer ma solo, teli pe ma solo ya solo ponga moko ya courage ya ko benga o mama. Na ji courage ya ko benga pe ko biso ya minene ko elinga yi. Nzambe o décalage ya mosiko na ko sala nini. Bola ndaka bongo ma chérie à moi Claudine Ja. Émission benali dit na moi problème qui ali na problème technique vraiment que ça passe mingi soki na kati et ko beba lisusu. Bon, d'accord, bon, ma chérie à moi. Claudine, j'ai la conseillère, bah, tu vas comprendre. Vraiment, à l'objet, maman Jessica, n'a qu'à nous qui m'a sauvé au bête, que ça nan ebandila lisolo ya yo na ye oyoki malili na nzoto na tunye mama na moni obengi ngai depuis Canada pour déjà zaki ba 2h du matin awa yena erne bango ba soki ba 16h sur ba 17h na ebisi na sina lali mais na kola mkapona yo ka yo poza mosana ngana sala ka Yimbondo Didier les sénateurs et ali mosana ngana sala kana yo ka yo abi ma Jessica papa na ngana ki ambassadeur na Portugal. Bande ko bon ministre très très bon na comment moteur ma be avec comme tina libote ya moto. Na hôtel comme papa na été. Papa na été qui ambassadeur na Portugal, ba mitaine na France, ba mitaine na Afrique du Sud, ba mitaine na Angola, papa na tamboli partout qui ambassadeur penza a umeli la musala qui ambassadeur wana bandiko na ngai. Abota ba na 5. Na 5 wana abote tout baka et pas moi si maman ya bana ya boti bana 4 pour moi avec moi na moi si na bota kala basala ki 5 abote bana 4 na maman bana ye aboti 3 garçons une fille yango moko wana yende penza dali 4e donc moi na suka et pas ya maman na biso be na kombo ya maman Bernadette. Maman Bernadette aboti bana 4. Aboti mwana mwasi moko, aboti 4 garçons. Tonga bandeko.
atonga 4 ndako ya minene asaka de sorte kaza na bana minei mwana za ndako na ye moko na lemba moko na limete moko na masina asala pinaki assuré penza venir a bano ya ye bandeko nanga atena lupango moko penza ya munene na mbinza lupango wana lokwa château lupango aza na 20 chambres à coucher tala lupango monene bandeko nanga papi okito moseka kitoko ma chérie bona na penza lisolo bomona ke comment motema be komi na ba niveau oyo eza sous niveau te mama na bana bauti na libumu na ye moko mobali te moye kokufa wana bazalaka miti na Portugal mobali akufi bazongi na Congo mama na zwi mwana ya suka o na kombo a jetu atiki eke na bakasi na Portugal tanga moni ke Portugal komaki matata atinesko na Canada bandeko baoya mibali msusu bazongi na Congo bazaka bana moko balingi pe kotanga ba classe te bandeko bana moko ya problème sur problème bana batambongo balingi kotanga classe te kaka papa va donner maman va faire mama wana azongi na Congo mobali eko kufa mama mobali akufa mobali akomai kobela makasi ya makasi yango nde final la voix de Dieu mama na biso azongi Congo mama na biso azongi Congo mobali akufa mama bena Bernadette atikali na bana misatu ya mibali po ya mwasi moko kenda na poto atikala kuna mwana pe mobali na pe kama koli pe abali na pe me ya kulpa likamu moko te obe mikumba na wana bana mibana bali ko kambongo te bali ka mama sala ka tupo na bango oya liboso akoma ko bota na kata lupango na bango oya mibale pa koma ko sente kaka na lupango na bango oya misatu nde ale okene bakelasi makamwa mike bande konanga mama na biso kuna oya tera na poto mwanu ya mwasi jetu atangi bakelasi na ye ayepe kozwa libala tanga monike mama na koma ko bela ana Joyce ayi mama Jessica na bengisi mama na poto na bi mama na poto pona baswe na ye o mwa dani mwasi moko amesina ka standing moko a via malamu amesina ka via Bruxelles Paris partout na bengisi na poto aya ko vana pona baswe médicaux na ye mama ko meki diabétique mama dani mama de bébé na nzoto tension diabète ba rein nyoswa ka na nzoto mama abi mama Jessica oye kwelinga ya minene Nicole Mbola na bengisi mama na poto awa mama na poto abeti 12 ans na poto zonga Congo te parce que les malades les ko bela mais tu peux ça ba soin maman qui n'a pas traitement normal na Canada kuna na Congo bana batika na Congo bakoma ba chef coutumier ma pangwana bakoma ba chef coutumier ma pangu bande ko ba roi des rois leki azino pango o mdusu wana ekomi ya ye na ndeko na ye mosusu yana bango penga ni kondi ya famille avec mwana ya 56 ans tata bile penza à 56 ans wana tata wana 56 ans anganja na lopango ne koma lopango na ye bandeko e koma lopango na ye alini suko bimate bandeko mama si akolaki
Maman, comment elle passe dans 70 ans, l'année 74 ans, maman, na bango. A si elle 74 à 76 ans. Maman, si elle colle, elle va soigner la poto, malamu. Mais elle si bana na Congo, abi bana, le pango wana, papa la bino akufa. Ndeka bino pe ya mwasi azali awa jetu. Eli pe na kombo na ye. Le pango eli ya bino tu batu botika la misatu. Mais nena zoka basangoke, bokoma le pango wana, yo koma ko bota bota, opa koma ko bota bota, bandeko. Apa ko bota. Yana bango wana dit de Dieu donné. Adi na kombo Dieu donné. Wa 56 ans. Azwana ba famille mwasi ne avance na kata lupango wana. Achana ba locataire. Je citron ma chérie dedans. Ba mona kata un kate. Ndeko wana azana Kinshasa, yana banga mbani ya je donné wana. Akanga obelo pango koma ya ye. Azole ki na Patrick apese lu pango na mosusu. Azu Guilin avani si bango wana. Ba koma ko bota bota ko gérer mo mengo wana. Mama na bango ko kima lo ba bitala. Bana nazo kitela Kinshasa na Zoya. Na okiba sangwebele ya lo pango wana. Le pango koma fulu. Le pango est béba, bon sang, maman, je dis citron. L'année du salon de Ronanga, moi aussi. Le pango est béba. Mais Ngaï n'a comme il y a 76 ans, il y a qui t'a Congo. N'a l'ingénieur qui t'a Congo, Penza, ceux qui te retirent le pango, to teka. Parce qu'il y a un repas sous la Congo, wana te. N'a l'ingénieur qui n'a vu moi si j'ai tout. Yépe à se retrouver le pango, wana. Bozoka mbonga locataire, botin de laquelle côté. Même Ngaï n'a poto. Attends-moi $10 à pas me recevoir matin lipa et yakate. Vina nga tu na charge à moi na moko ya mwasi na bota oyo. Bina mibali bosunga nga te. Bandeko, mama azu initiative à na Congo. Mama si akoli. Moi na masani mama na accompagner bi te moi na kenenga moko. Je te le dis OK, mama na azu vacances na musala te. Na moi na resoma billet, yo kende bongo dans une semaine nazo landa yo. Bandeko nanga, histoire de somo. Histoire de ya Kindoki. Histoire de pende ya Boutou. Na moni Congolais comme pende ya Ndoki monnaie to diable. Sisi Ferez la perle rare. Congolais comme nasi na koli nako kufa leo na lobby botika na mwana mabele bakoko na ngata mbala suka na profiter na yango na komo maladi na maladi dio wana ya mbina aéroport ayi na ndaku mais mama santé ke na kati ya bana esemwezela kite amoni parti ke esemweza te akuta ndaku wana bana ya mike tala ebele ba bota ba ba bibotela mwana yebo ko dio ne wana bota bana ba soki 5 ba sete bana kana lupangu wana e koma pula ye. Et comme à poubelle, lupangu na ma campagne, moto ambongo ayebanaki, et comme il lupangu moko, ya di bota, ya fulu. Abi mama Jessica, mama komi, atnenga ma photo na gangi, na bi oyo vinini. Mama nanga ba nikolela. Tanga komi, ba lambeli mama biloko, mama lia. Mama lobinga na moto a diabète, kolela koma ya pasi. Le na kolia te ngo pesa ngo be mwa lipa eloko bona lia lomne na kolia basali dia na bisi mama il faut penza olia biloko Kinshasa o uti koya tout ça mama lobi mwana ngo ya kolia te mais ngana ko moto ba régime kolia na ko mi faut repona ka biloko soki bo poli bo ene na kolia nele ka su n'importe quoi te bandeko ndeko wana balambeli mama na biloko kolia lobi nango zamunda premier mama na ko mera kolia. Mais non, mais ça qui calme, mais ça qui bizarre, hein.
Il faut vraiment ça appelle testament. Ce qui te reteka, oya mnene oyo, toka bola partie à moko na moko. Bandeko, maman a biso allié biloko. Tango allié à l'ali. Et comme il lobby, tension et matiti na 27. Tension et matiti na 27. Maman a dit que ma moto est bien, na fièvre. Maman a dit que je suis moi si à Tchabolo, Tchamounene, Moutuka Mikoloyo. Bandeko, maman a dit que je bois par tous les moyens. Comme il boit, il a comme il boit, il est à l'hôpital. Comme en hôpital, il y a qui bapesi meni abio aliaki baza ko sala examen bandeko ba découvrir ata poison te yango poison comme il est l'eau et comme il y a kindoki ba découvrir même pas poison bati maman na katia bilia ezate maman ni ka ke tension na mati makasi baza ba le pourquoi te maman ni ko pesa ba maya mela ba maya ki tsaye tension maman na biso na minute entre la vie et la mort. Maman a dit entre la vie et la mort. Maman a commis que mis cela sous comme on a été. Donc, tu as poison pour que tu dises que bon, maïe, mouké, mouké, tu as hôpital, tu as eu une solution. Makolo, azo a souté, maboko elemi, mis sous les hommes a souté. Car pour la bilan, il y a qui n'est pas à bana ou ya moko bandeko. Tant que ma belle, j'ai tout. Monsieur Koufa, Makole Lembi, avec quoi Moutoumou à côté comment? Tension de Rokitate, sucre mati plus. Docteur a dit si maman, attika une communiqué à vivre, ya ko vivre. Tu as évité ceux qui nient salami dans d'autres naïe, ceux qui kiss nient, tu as trouvé cause ya liwana ya makambo a belate. Moi n'a dit mes docteurs, n'a rien à faire du sida, babi ça sert à rien. A Koufa lelo tolobi. Bandeko, ndeko na jito qui somme na mutema. Maman n'a pas vécu bien au Canada. Accueillir pour le pango. Abali ko lela bandeko. Yanga balobi place moto akufaka, te même ko zakana sunga toujours. Ay ko mwana ya na ye. To ba nyeso ya yete. Donc grand frère ne wana Dieu donné abota mwana. Mwana pa mi botera mwana ya ye kokto baka koko na ye mwana mwaza na 15 ans. Amoni ya de ko lela. Aye na chambre. Abi maman j'ai tout ça va. Tu sais que je t'aime beaucoup maman j'ai tout. Maman je te dis que la bino c'est que la parce que koko na bino ba bien za suna bon moité. Koko na bino aza moto kufa. Abi maman j'ai tout, moi je souffre aussi. Alors que moi la vie je souffre, je suis fâché envers mon grand-père. Abi oh, grand-père na yo, yananga. Pourquoi tu es fâché? Abi parce que ce que grand-père a fait. L'histoire de la maison là, on va plus en parler parce que lui il est resté ici ça fait plusieurs années et il s'est occupé de la parcelle. Comment mamie elle va quitter l'Europe pour venir ici parler de la parcelle? Il faut finir avec mamie. Alors il m'a dit qu'il somme. Laissez-le la vie yaka. Recommence. Papi il voulait finir avec ma maman parce que ma maman elle est venue pour la parcelle. Elle a dit oui mais maman toi tu es comme ma grand-mère kolobali kambote. Abi maje sika na kosuka api. E komelinga kilo. Na binga na kovanda boyete. Na labi o na yoki oyo il faut suka. Na kangi mwana wana. Na kepa mwana yana nga. Na bise yaka na noa. Mwana waza normal. Abi oui mama, mwana waza normal. Abi sko bino boy bisangai.
makamini mwana aza koloba aibe mama soko ebisinga likambo te na koyeba ndenge nini abite maisha na moyi koloba nazwi mwana toke tina poste à police nazwi police ngamboko na futi mbongo baiti na ndaku na ebisi police makambo nyonso police azwi ya nanga mobali ba poser ba question aza kondima te lokola pe poison yango ezomona na te poison ezali komona na te mama Jessica mais bango na Congo bayebi yango bango na Congo bayebi yango bayebi ke poison comme soki bateli moto trace eza koyeba na sute ya nanga azowangana mais ezali ye po elongi ezali kofunda la gravité à mon kidney commis. Aïba je sais que dans le souka wapi, na kanisi ya na ngamoko. Maman na ngai na ozela kufa pona kundae. Maman ko sa kufi na presque. Et comme il ka moi Léona lobby. Ya ngona bengyo maman depuis Kinshasa. Nanda masona depuis Canada. Maman beta ni solo oyo. Bana ya moto babi maman na bango bana ya moto boto babina ni bumu na obandeko. Babi mi awa. O mami bango 9 mois. 9 mois bandeko ya pasi. Basa zembi bayebi likamboyo. Muteme yosa moto. Ome na mai te. Oza kolia te. Ozo lala te. Obimisi bango na mokili. Ome esani bele mabe. Osukola. Obokola bandeko. Kaka bando ba utie pai na yo moko bandeko. Kaka makila na yo moko. Eza ko détruire yo bandeko. Yango mokila to kosuka na ngo wapi. Mama oya boti yo nzakomba Yesu ya kindoki likola lopango bazape bana babola te poto le bakaote babola mtobo makabatu oyo bana bakoni na vie ya mbongo bana bakoni éducation ya solo mettre niveau ya diable ya koti na libota oyo 76 ans bozo bo maye pour lopango mama na bino moko mbana pe mama na bino te mama aboti bino Achebino na mokili. Siko bozo bo maye pona nini? Oye komi pasi libote ya moto bana pe ya voisin te Yesu bana pe ya ba voisin te nzakomba bana pe ya bandeko na yo te Yesu Kristo Masia bana pe ya baninga na yo ya quartier te mais libote na yo moko ebomi yo o ba uti na mochopo na yo o tche bango na mokili olakisi bango premier mot olakisi bango kotambola osukoli bango o éduquer bango ba éliminer yo nzambi ba éliminer yo mama ya bino moko o eza motema nini o eza motema nini to kosuka api o eza une malédiction likola yo pango ndeko mama na yo moko die donné na biso die donné mwana mobali oyo yango ndeke moko telaki utaki wapi papa mama mwasi akoli baratina ataye lengela ataye mama talanga na ajo museleza te mama toteka te mama kipenga na bota bane bele maninga ke yo kayo bandeko ayo bomi o gagné nini po asi akufa ndeka kaka nzota pama mto tikali wana o gagné nini ndeko o gagné nini mamo ya yo moko abe mbane mama na ote o me benga mama na ngai mon petit sucre la benga mama na ngai mon cœur la mari la benga mama na biso chérie ya motema na kobomela nini mama
asi pa koli ana ba caprice na ye mais soka seli mabe a mama opesi nga kanda bino nzambe apesi bino mama bobatela ye 76 wana nzambe asungi ye bandeko na 20 akimi atiola mokili na bomwana ye nyonso ya Nathalie Ngudia na bomwana to aboti yo kaka yo moto bomi lelo bandeko oyo ezali malédiction de génération en génération c'est la punition nzambe akopunir mwana mobali oyo nzambe akopunir ye mama na yo te mama aboti yo te bandeko ate kutu voisin okoboma ye pourquoi bobosana te le salaire du péché c'est la mort. Le salaire du péché c'est la mort. Na qui passe dans l'isolo oyo bandeko. L'isolo ebeti motema nanga. Na mani nga kufela papa. Mon père m'a bombé na poison makambo be na ebi pasi wana. Na mani nga towe ndeko nanga libumu na poto. Siko bino oya bino moko. Ikondi ya famille. Mama okotambwa na nzela moko. Mama okikolengela na age oyo. Mama oyo okobeta na ye masolo. Ozoba na nzambe bakisela ye mikolo na mokili aumela. Bakisela ye mikolo aumela. Mais yo ozo bomiye. Oganye nini? Tukula lopango. Lopango c'est quoi? Soki pe okufi ba okunyo na ngoti. Soki yo pa okufi lelo ndeko. Ok na ngote. J'ai tout na biso. Mama nzambe Samonde kwa Eliezer bandeko beta ni solo oyo. O makambu nini? Mokile lokende wapi? Mokile kufi karo de Monaco. Mokile baby. Abi mama Jessica. Nzamba kota mawa. Nzamba kota mama ya bika. Nzamba kota mawa na ya biki saye. Poison za komona na te mama. Poison li komona na te ngo bandeko tokeba na poto pe. Tokeba. Il y a d'autres maladies comme on a poison boye bakate. Bah il va poison comme il a mboka wana. Et on a sous degré. Et moi on n'a même pas. Poison comme il a Congo qui bizarre les sous ma congolais pardon. Bah il va poison de l'eau. Et on a sous mikolo te. Et on a couleur te. Ndoro tam on a poison en nzoto yaya. Oh te tension, tu que dans la tension te. Oh te diabète. Et ça diabète te. Ndoro ba laisse yo loko. Ba melisa we loko po kongola motema mabe to banga to banda ko banga mokile komi mabe po bana oya mutu baza ko boma e bongo ba ninga na ba ko sala oli ba camarade po so ki bana mutu ba bomi e bongo ba camarade ba ko sasa lo kwa nyama parce que bana ba bomi mama et bon moninga na ko sala yo nini yango tukanga na Yesu Yesu ne moninga malamu mokolo nzambe ko frapper yo okolela parce que yo sali est impardonnable. Ôtez la vie à quelqu'un. Ôtez la vie à quelqu'un tant que ce n'est pas encore son heure. Ma chère amie, mon cher frère, ça c'est la punition à vie. Parce que tu paieras toute ta vie. Tu paieras toute ta vie. De génération à génération, ta descendance à descendance, vous allez payer. Parce que ça va vous détruire. Ça va vous détruire.
Qu'est-ce qui nous arrive aujourd'hui? Bandeko. Bosimo mituna motuna. Qu'est-ce qui nous arrive? Toyaka poto, tobi te kozwa vie, to kozwa nesemo. Toyepe na poto, to zaka nesemo te. Toyebi ke soki nazi mosala, na kozwa kimia. Ozipe mosala, ozwa kimia te. Bandeko, on se pose question, soki na bali, na kozwa sengo. Obali pe, ozwa kimia te. On se pose question, soki na boti, na kozwa sengo. Oboti pe, ozwa na kimia te. Tout ça pour englober le komoko. Mokili o ezana ngo ya bisote, tu es un passager. D'autres gens na passage. To ne kapo en tozo ka place to utake pa kolo es masir. Ya ngomoni ke, o nzaki na suga mwindu, na sepelite, na tia blonde, na sepelite parce que on sepelite ko moko na oh, comme tout matin toute ta vie. Na vana ki boye. Oh, il faut na bala mundele. Na bali mundele pe na zue semote. Na vani boye. Oh, il faut na bala moto moindo. Na bali moto moindo na zue pe semote. Oh, te vois suma elamba yo jenga moto. Na sumi yango pe na zue semote. Bandeko. Parce que reyi na ngoya yote. Mokili oh, nyo se rotikala awa na se. Job pasteur. Nyo se rotikala awa. Nyo se rotikala lekinzela. Balekin nzaka nzaka koleka nzaka zeli ko kende bande ko kende place to utaki. To zaka na mission moko ya ko accomplir. Si ko mission ni ko accomplir, ya ko bomba balinga, est-ce que o sa malamu? Mission na kacha mokilo yo. Ko bokela moninga mbasu. O sali malamu te. Mission na mokili oyo. Ya ko de ko jalousie balinga na yo, est-ce que o sali malamu tendeko? Tolu ke lo nyanzambe. Claudine Njela conseille, tout est vanité. Tout est vanité. On dit bandiniste, batam la bolumbu, bato finga bango ebe, ba kut na raison, ba kena bilamba wapi. Potem ba kufi ba kunyona bilamba. Bo kuta bilamba wana e kufa kana yango, mi ku ape kufa kana yango, bato ba kena bilamba ngo wapi. Batem ba ka mitekala gauche, droite, zonga kende mata kende. Bah, peine raison. Parce qu'on est tout pour ne pas la bilamba wana. Alors, ce n'est qu'un joto. Maman, on peut faire un conseil, maman, que j'aime beaucoup. Maman, il y a Betucho, maman, n'a pas besoin de belé. Alors, moi, n'a moi si. Oh, ça, moussala. Oh, j'ai dit qu'on liaison kota awa, ne ya yo. Pwe koti et tout manzoto. Mais, oh yo, on a dit qu'on lata, et ça ya yo te. Pas mon comme ça, on tique et on a mon kili, oh yo mandeko. Mais tel a degré à monter à mamie. Tel a degré à bana. Oh maman a boté qui va démon, a boté qui va naté. A boté qui va vampire. Y'a un bili boumou oyo. Et remis ma médecin. Ba kuluna. Ba miyibi. Ba tebarando. Li boumou oko oyo bandeko. Y'a un tira bana ma bonde li. O le bin zembe batela bana nga. Longona bana nga esprit à kaye. Longona bana nga esprit à koboma. Poko boma wana. Ba koboma na maman o boté qui bango. To papa na bango. Parce que l'Iran est moyaka et qui para voisin te. A kodetri yo maman o bota ki ye bandeko. To tira bana ma bondeli. Depuis o kumizemi. Bana ko pambola zemi wana. Mwana o nzambe batela ye. Azala moto malamu. Azala moto monene. Moto monene kaya mbongo te. Aeba nzambi. Aeba kobanga yo. Azala bulungu ya mama na ye. Quelle soit difficulté mwana oyo. Azala mwana oyo. Aebi ko respecter bato. Aebi kobanga mama na ye. Kobanga surtout nzambe. Okomona bana wana bakoza ouin par l'esprit de Dieu. Bakoza ouin par le Saint-Esprit et bana wana bakeka liboso. Vraiment, alingi bino mingi na oki passe maman oyo. Le na kola la bien te passe leki. Na komi ka soki na vai na bengi maman nenya kufi maman nini. Po na komi associé na kati ya vie ya ndeko yo. Na komi associé bien pe komi associé na kati ya vie na ye. Po to yoki biso na ye. Zama batela bino
Boutez l'amour. Je vous love. Je vous love. Tokoy mokolo malobi. Suite à ma solo, bon partager histoire au pardon. Bon partager bandeko nanga Christine Matondo. Ma bi partage et les cas. Pour bandeko tout ba terre, maman nenge mokile baby. Bon partager bandeko nanga to partager les solo oyo. Merci beaucoup. Bobo se connecter Vox Populi, Vox Day TV, bo se connecter à Max. Merci beaucoup. Bisous. Ciao. Bye.